tozana mwa mawamuke sika nzambe acha mulimo nae ni sika ya kimya otorobie pana biso inna lillahi wa inna ilahi rajihuna tuuta ke pana nzambe na tukozonge pana nzambe nde ilimboli ndenge wana me na tondi bino botondi mingi bipa inyoso bozoami naba mikili nyoso tu ya mukili ndenge mutando ya mabele ezali bipai bana na biso ya mboka bazoami na pesi bino mbote mingi lelo tozoko panza makambo ya beni poto bimisa ba revelation moko e matiti na butembo na ndenge le kaki lelo nde tokobanda mopanzi sango ako pesa biso nzela poto ebisa bino paske musala na biso tosinya biso na bino ezali kontra oyo leki alobaka kuna na Kinshasa kontra yango ezali kontra ya ndenge ya tozo mona te bato soki bazo kufa ifoto yiba eloko nini toki kusala soki bandeko na biso bazo kufa po baboma ka bango kaka chaque jour baboma bango kaka ezate ke makambo ne bandi lelo de koma lokola momesano baboma ka biso kaka yes sir donc pesa mopani sango nzela tokende ya solo mpaka vamanga na zana isengo mingi parce que naibi ke motuna yo etonda bwania et puis mosale jo salama na kati ya bakolo Congo oyo zali moko ya baye bazana kati et puis na Kivu Defense League oyo bo travaka na bango ezali isengo mais to signifier na bana ya mboka lisusu ke to kosilisa na mpaka tango to kosilisa na ye to koyamba moko pe ya babundeli ya mboka moko ya bayi balala kate nani ndeko na biso oyo tozalaka na mbanumbe nengo adjudant oyo ya kolimbolela biso nani mwa mpitakani mwa nyamuni ya mwa kpako so ezali na kati ya biso awa na ndenge makambo ezo kende oyo esalami deux fois na conclave ya ya UDPS na ba force acquise nani ne rassemblement des forces acquises na changement na RDC tokoyamba ye na ngonga ya suka me tozali nanu mpaka sikoyo mpaka tolobi bien beni d'abord mawa mingi soki tokoki kokanga mwa miso ata mwa ngonga muke po tokanisa bayebatiki milimo na bango mpona mboka si pa directement indirectement tina mokolo na lelo matondo ya solo bana ya mboka baloba molimo nzamba azwaka ngo pamba te soko azwa ngonga na ye koki pona kobenda yango ozala mwana ya moke ozala mokolo ozala mpaka soko ya sabengi wa bengi me oya biso ekomi kokende mbala mosusu contre force ya nature parce que banguna bazali kosala nini koli ya milimo ya bana ya mboka na nzamba na mokili na mai bazako tika en tout cas eloko moko te na mopepe moko te baza ko sisa ngone sume ne konangai mpaka Omar ya mbotoke ni nanu na beni na ngaki na sala mwa rectification moko parce que to dingi to sala mwa lapsus moko sala maki na emission to sala ki mikolele kaki to lobaki ke nani yo zali wana oyebi makama ngo kitoko pe oyebi ba situation ngo ya bamboka ngo kitoko nani to lobaki kombo na ngoni ni parc Beni ezali pemeni ya parc ya Virunga tozui en tout cas moi ba ibazana bwania entre autres yo ba lobike non ezali na pemeni ya parc ya Aruini Komaru Enzori merci mingi voilà. Donc to rectifier wana ya mi balet to lobaki li susu Beni ezali ki nzinga nzinga ya Sud Soudan ezali plus pemeni ya Uganda. Alors bolimbi simingi lapsus tozali wana tolobaka yango ke totondi bwania te toyaka kokabola oyo amoni ke ayebi mwa ndambu bia koyi kobakisa en tout cas matondo mingi na baye bapesi biso meme di peuple pe oyo tozalaka na ye pe apesaki biso yango na bolimbi si mpona yango tozali wana mpona yango donc tokorrige yango bolimbisa biso merci mingi mpaka alors na lombangu nanu mpaka soki tolobi tokende na yango moko beni eloko nini tokoko yeba ya beni eloko nini tokoko yeba ya peuple nango eloko nini tokoko yeba ya bitumbo eza koleka kuna nano merci beni ezali mokili ya banandi bazana beni epi bagira pe bazana beni mais je crois banandi bazali une grande majorité
Oh, baza ko kipe si kawana depuis il y a longtemps, décade, bambou le belé décennie. Mais, banande ba banda makambo wana ya commerce depuis 8e siècle na ba arabe, eza le loti. Mm-hmm. Bao baza ba jalou wana, tout ça banini. Etali bango, mais ezali don na bango ba banda depuis kala, depuis na ba arabe. Bao sal ba échange, ba trok, ba banda le loti. Donc, il y a un peu commercial. Donc, il y a un don wana ya commerce. Mais, ils allaient moi à Mawamingi parce que ma camarade toujours le bangon à Mawamingi parce que baza kukufa. Na tango bande kuna bino baza kukufa, il faut boyer belo ko boko kusala. To mona ki bato bakufa ki na baza hier. To luki bato basale loko ba yeba ki loko bazo sala. Bande kwa bedika. Tozo mona makambo zo mouve, meme ba enyele. Tango babanda o bombarde na mbarnaka, bato bakufaka. To mona eloko moko te muta o salari. Alors, si ko oya ki vwe koma chaque jour bato bakufaka. N'est-ce pas si ko yoke, organisation babengi ki vwe defense ligue, e zwa ki mikano ke, nenge nini e koki ko la mwisabana wana na pongi. Parce que bato wana, ce que lobi, no violence eza malamu. Mais na no violence wana soki ba bomeli o mwana na ndako oti oloba peka olobi muto ngono no ngaza ka no violence ite kala na kunda mwana. Po il faut totala kabilo ko mususu. Parce que tant que toza ko songaje ko loba makambo. Makambo mususu ko zongela biso. Mwana yo bote o moneli pasi ba bomie muto ngo ye wana olobi non non. Bon ça va ngana za no violence na kendo kunda ye kaka. Yo le kana yo kende. Ata lobi pe koko ya po boma mususu po. Na zani yo volansi. Zona wapi ndako. Zona wapi ndako pembeni. Ngana vanda na next. Ngana vanda na next. Na zani yo volansi. Zungi na wapi na sima o vandi pe. Bato wana pe ya violansi ba ye ba vandi pe. Bazo mwona pe zo le kaka. Iza na sens te. Foto yebe loko tulingi to sala. Soki to yebe loko tulingi to sala te. Ndi konanga ito bimanzira te. Alors. Avato bandana na na beni kaka sikoyo lelo le 21 août 2016 situation teni na ezali tendi na nino na Butembo. Okay. Na Butembo batumbi ndako ya député provincial. Okay. Na Butembo wana biso bato parce que tozali on dirait ki na bango sur le terrain wana za flash zo tozali ah za flash. Okay, d'accord. Do batumbi ndako ya député provincial batumbi yango na bato oyo bazo ko manifester kuna parce que ba komi na état moko tandis vraiment ba komi na état moko état ngo penda e komi penda donc ba combattant nga na kolo ba combattant parce que oko za la pe combattant mais occupé ko combattre fufu combattre fufu azali ba vie modéro wanesa solo eza ko tuma kambotege to mona ngo nini combattant eza na marque bili d'accord ko combattre biloko ko lia. Mais oh ezali ba combattant oh baza ko combattre nini bato ba kufi bazo combattre pour bazo go bango ba okay. Alors soki to leki wana nakase zaki avant 13h avant 13h ba petit ba sali mama na mosala ya kusakana te donc to lo ba ka no me rwande nakasi rwande moko azaki na eta ya kubuma donc akufi. Donc, ça de comprendre bien, peuple Kuna, na Butembo abandi ko telema, abandi telema, se prendre en charge. Alungwe na pongi. Alungwe na abandi ko se prendre en charge. Mais moto alungoli bango na pongi azali. Ok. Yo yebi yenga na yebi. D'accord. Merci. Merci. Donc, na bande aussi ici na flash tozali na ngo pona poser. Na flash wana, eza pembeni ya nini ya na est ya nini ya. Na. Na côté ya quartier soki bazo benga ngo Rugenda. Donc ezali ka militaire quoi ya Butembo. Alors ba petit ba on se recréer. Pardon, to biso bandeko ba bandiko benga biso déjà na téléphone, to za na émission, ba zo biso en direct, soki moyen ko zala bolimbisi mingi parce que to za en direct siko to ko zo ba téléphone ya mission té dans une heure. Maton de mingi. Alors mot d'ordre ba pesi na jeunesse. Ezali que pas de distraction na part ya ba politicien. Ba ebisi bango ningwana. Ki distraction za la tena ba politicien. Po soke ba ebisi ningwana parce que to si to moni ki ba politicien la plupart ba échoué. Alors bazo linga sikoto jouer na jeu ya ennemi.
siko bana nyoso tu basi ba comprendre parce que mission na biso ezalini mission na biso ezali ya ko amener bato baza même na ba village ba ye ba nécessité ya makambo ezolika d'accord non mpaka bolimbi solo bi wana eza na Butembo Butembo pe c'est la victime pe mbala na mbala ya ba massacre ya banini les autres sont na Beni et loko na ngina yeba avant que nenano vraiment wana ze loko to expliquer na bana ya mboka pona nini na Kivu en général ba Kivusien en général na diaspora na tango makambo ezoleka e banda kala mais ezali ma minga ko constater que bazala inerte bazala inactif bazala c'est pas indifférent na situation mboko ba lobelaka ngote basalaka presque rien ou bien madambo basalaka bango wana bakoma sous victime bandeko na bango pona ko réprimander bango ko gangela bango ko critiquer bango pona nini eloko wana eloko tuni wana ezali géoethnique na stratégique La plupart des bateaux mingo babima bato akivu bazaka na bango bato akivu te c'est-à-dire ce sont des Rwandais soko moni ndeko na biso ya chairman ya Kivu Defense League a telemi bwe parce que azali autochtone donc moi na bébé ya solo voilà autochtone ya Kivu mwana ya mboka ya solo amoni makambo yo bazo sala eza malamu te la plupart des bateaux mingo zo mona wana ya Kivu bazo sitelema te baza pe na bandeko na bango kuna kisasa oba obo mabato baza pe na bato mushushu pe ba personnalité minene oyo basimi mboko bazo sa mabe siko yeso ka ye na place ya bwepo ayo revendiquer Kivu ndeko na ye akomona yeni monguna donc bango ba misala lokola ke bazali dedans na makambo wana alors oyo ezo sale makuna même amone za mabe ya kolobati mais soko moni moto azo lo babo sali ke mutu moko asangaja na lite pona mabili nayi yango moni tozali na collaboration na bandeko yo bazali penda ke ba vrai babundeli penda ya Congo blague ti d'accord na kotika la ngonga tout à l'heure lo bilabiso ba révélation yé nango mais motuna mosusu kaka na cadre ya makambo ezo ko inquiéter biso ba mituna yaki mingi après ba émission to sala mingi na bandeko esale bokanga na ndeko na biso Max na actualité de la semaine où vraiment ils ont la musabane en boka banande on notifié wana ke bazali bato oyo ba bandi commerce depuis 8e siècle na ba système à troc donc ba échange ya biloko na biloko bazali bato basimi mboka tozo mona ke banande bazo simba ba immeuble na kati ya capitale na Kinshasa ba mingi bakimi bazan na mbongo na ba ko investir na kati ya Kinshasa banda ko mingi ko cher spéculation immobilière et commune na Kinshasa suite ya nini ya rachat banda ko par banande mais malheureusement point na ngai ezali oyo bana mboka pe bazo ko s'inquiéter bitu mezali na mboka kuna surtout na mabele na bango ezo ko kita mbongo wana ezo ko mona na te pona ko investir yango na kati ya bitumba mbongo wana ezo ko mona na te pona nini est-ce que bazana moyen mosusu te ya ko financer ba misala lokola oyo ya bino ya biso ya ba ndeko mosusu de façon que to ne serait-ce que te dénoncer biloko wana vraiment pas que limbo le labiso merci mingi ndeko c'est avec beaucoup d'estime na eloko oyo yenango omoni banande nazo tala nazo soki Musa na Musi Antipas oyo azali lokwa mwa leader na bango wana Musa na Musi azali ministre affaires étrangères Musa na Musi esika azali ko batama na lobi ko batama na Lingala oyo ya nini me ko bombana esika azako bombana na Tanzanie en tout cas makambo ife komela yi yaya na ye Mbusa mususu wana akufi na kati ya resistance azaki moto ya kubomba na te azwaki leadership na nenge ya solo pona kote wana et puis akufi na kati ya resistance akufi liwe nini te akufi na kati ya resistance mais leki na ye ondire azako sala lokola ako ma vedette po ba attitude na eza ya vedette ki vedette ya ba RFI babinga ka ye basala ka ba interview mais yo zo sala ba interview mais ba bomba bandeko na weti yo bomba ni na Tanzanie bandeko na bazo kufa
toyebi sa banande ke bozana mbongo lokwa bozana mbongo biso toningito sila na bato wana mbongo na bino wana bo ife sala misala ya kosilana na bato wana ife sa misala ya kubundisa bato wana ko contrecarrer bato wana makambo bazuya tala d'abord ninge zali wana obi combien de ba village sidi poto ko koma na étape ya pourquoi plan wana ezali na sana ngwa ndeto ko kende ni tapo wana okay. Ya plan so ko pesa biso na mukuse pona nini soki ide moko ezali pona nini bazoko investir te na raison ya ko se défendre na raison ya ko libérer mabele na bango comme ça ko kende ba révélation wana sikoyo soki bazolinga ko ko pesa mosolo na bango te po ete bato ba ba se défendre place wana en tout cas il faut toye ba soki bazapeka banando bia ba batuchi. Na réponse nangai ko sala bref ningona. Po soki zali monande ya solo. Bande ko na bango bazo si la place wana. Bazo ninga ba ba dépeupler place wana po ba yo tia bato mchuchu. Soki bango bazana mbongo. Eloko na bango ko sala mingi ko focaliser mbongo na bango na makambo ya ko pesa bato ba aide moko bo ba structurer bato bato bazana makasi o ba yebi ko sala musala wana ba sala po ba benga na bato. Wana place wana bazo ngisika wana kimya po armée wana za armée ya batuchi ba sala eloko moko te. Zoma. Mais ce que bazo pesa te tu yebite est-ce que bato wana na kati na bango ezali banande ou bien ezali batuchi d'accord na voilà. Ndebo lobi wana effectivement to solo lana bande ko mususu balobi mingi ya bato ya Kivu ba se sentaka plus proche ya ba Rwanda parce que mboka na bango Goma ezali plus pembeni ya Gisenyi na Kigali que koya na Kisasa est-ce que ko justifier raison ya manque ya wana mutu wana kosi mwamuke. Parce que batuchi eloko la paipai. Azali tuchi. Avanda kana Bukavu kuna. Me paipai soki alobiki azamu ndani ninge balubaka. Alona bilanga kuna nana na beni kuna. Na mwona meme bilangangu. Me eske pourquoi paipai ayaka na yete kuna. Me avanda kuna na Bukavu bilangeza kotu. C'est parce que banande na batuchi bakokoyo kana te. Bazali. Batuchi bayo ke la banande lokola moa di kunya parce que bazali batu moko boye oyo bazali makasi na commerce et puis bazo se développer easily et puis okay. Soko lobi bato baza proche o bakoki ko sala baza proche na batuchi to saka na de tribu na kotanga mais na bombele po photo développer pendant de nuje bango malamu sikoyo merci mingi na zana na bopeto voilà. Mingi na likambwana sikoyo pa ngonga na biso zalaka mwa mingi biloka bwe zalaka mona to silicité to moni ba pa ya bakoti bakoti na ba mituka bakoti na banini eloko nini yo oyeli biso po lo baki na biso bombo moko ezali soko ko limbolela biso to soko yoka yo. En tout cas, détail wana ezali ezali plan. Plan wana ezala ki ba plan moko boye balinga ki ba donc plan na bango ezali ba affecté ba généraux na place wana pona ba balkanisation. Donc ba à partir de Kigali, il faut ba batinda ba généraux ba simba ba place wana comme ça ba ye ba komaitrise place wana, na ba territoire wana. Donc ba généraux ngo ba koza ba général moko ya ba Rwanda. Donc na Goma bakotia général Kainzi auzara Goma okay. Auti wapi Rwanda meza général ba Rwanda Kainzi akozana Goma après bakotia na bakote ya Kanyabayonga bakotia général Bisamanza na kote ya Kanyabayonga après sikoyo kote ya nino ya awa na Butembo sika ezotoka balingi batia général sokini noyo amisi tango fort zomo bakotia e place wana après sikoyo na kote Ituri kuna balingi batia Tito Bizuru omoni sikoyo ba classi wana sikoyo niveau bazoninga basala général Mubirigi yende akozala na ville ya Beni donc ninge bazako classifier po bakota penda balkanisation. Et là, il y a un théâtre qui est surtout. Où est-ce que Salima? Le théâtre qui est Salima, dans le Mboka, dans le village. Ils ont dit qu'il y a 40 millions de familles ou tout. 40 millions. 40 000, pardon. 40 millions de familles ou tout. Millions, quand même, mais 1 million. 40 millions de familles ou tout. Il y a un peu de remplacer.
ba mituka moko koya yango na ebisaki okito kokoma na place oyo bazoti na bato po basala bango ba entraînement na place na entraînement ngoso ke sili na date na nini na ninge bakobanda yango sikoyo chairman ya équipe défense ligue asaki na ndenge na ye a mobiliser population wana ba veiller parce que kuna ba sala ba couvre-feu te gouvernement asaki ba couvre-feu pona nini bato bavandaka na bango nie balalaka mais ye a mobiliser bato na ebisi ke bola la te bo veiller siko mende lobaki ke non bato il faut bavanda na banda ko banini donc ezaki façon moko ki so bato balali bango na mituka ba banoko tsaka bato bakena ba village wana donc ezalaki prévenir ngwana. Mais si koyo ero ke zo le kawana na ba massacre wana ezali ke so ba sali ba théâtre mbala moko ba koti na mituka ba ba replacer bato ba famille ba koti na village wana tala ba courage ya ningo na biloko bazo sala bato bokomi na mboka bato boyebite boche bato ba vandi ba vandi na bango e bato na bazolo ba kinya Rwanda osoma donc façon bazo linga ba sala yango wana yango si koyo na sens wana il faut vraiment biso tozo ki ba information po ba résistant on a bien que ba koti hein bangonde bakangaka jo moko boy bakangaka jo moko jo anada iko disclose ayiko bimisa ba information nyo wana ayiko révéler ba information wana muyiru soki lifula moto yo oya kwaya kina maboko ya ya ba vrai combattant kwaya kina maboko ya vrai combattant ndia bandisi ko révéler ko ebisa bango a partir ba interrogation abandiko ebisa bango niveau nini baza ko opérer kuna donc c'était comme ça mais oyo baza ko uta siko Uganda babandi hein oyo ka balobaki AFDL nalu ADF nalu non ADF nalu ezali démobiliser banda kala nga saki na Uganda na sali 4 ans na Uganda na ba kozonga lisusu te ba kozonga te baza ba musulman ba musulman wana ba biloko wana baza baloko ni ya lobby ke o ba yo wana za ba islamiste non kaso to kangi yo boyi ya biso to zo rapport a partir moto to kangi okay za ba rwande donc moto ba tongo ba sande nini ce sont des bandits ba uta kana Uganda bazali recruter na ba kan ba réfugiés bon nga na yebi ba kan ba réfugiés na Uganda parce que ngai na zaki réfugié politique na ovanda na Kampala na ville mais na ba kan mususu bazo tinda batu mususu bazo ya bazo tinda bango api na bakan ya ba refugee donc c'est ça non pas pardon tozana motuna moko ndeko na biso bwami tuni pourquoi seulement les lingala nous qui sommes qui vous siens avons besoin de suivre ces choses qui nous concernent plus na zomona bien te ce qui akuko et que nous connaissons même plus que ces intervenants donc ezana ndeko na biso alobi Michel Bwami. Nous allons déjà dire à notre ami Michel que les Swahili peut-être nous fait défaut ici. Paka Omar, lui. Non, Bwami, ce qui Bwami wana boy, il faut situer, il faut nana se localiser à Zanani avant na ki voisine. Si kanini, il faut toi ébayer. Oko bimaka Bwami boy, on ne peut pas te recevoir comme ça. Moto, ba information zo uta kuna epa na bango. Non, c'est pas grave. Biso tozo ebisa bandeko na biso bazolo balingala. Osomona. Po ba yebe loke zo le kakuna. So ki ye azana ba information ya malamu. Kongo synthèse des aléas wa aya. Comme ça to localiser ye. Osomona to identifier. OK. Monsieur Michel Bwami, Paco Mar dit que si vraiment vous avez des informations à nous donner, à nous fournir, si possible, de venir nous fournir. Même, nous sommes aussi à mesure de vous prendre, même par Skype, par téléphone. Il n'y a pas de problème. Si vous voulez poser une question en français ou en swahili, je crois même pas qu'Omar parle un peu swahili, si je ne m'abuse, mais en français, on pourrait toujours se démerder. Excusez-moi les termes. Nous pouvons toujours nous débrouiller. Et si vous voulez intervenir en quoi que ce soit en ces moments, vous êtes bien invité. D'accord. Merci. Alors, par rapport à ça, nous qui parlons de Bando. Alors, Ouganda, baso recruté bateau, na ba kamba réfugié. Na ba kamba réfugié, na baso recruté bateau, baso recruté ba Rwandais, ba Ougandais, na ba Kenyans. Bon, tant que baso recruté bateau wana, baso na soutien ya Ouganda, collaboration na gouvernement à Kinshasa, ça dit, tous ont mona Joseph Hippolyte Kanambe, alliance nini, Joseph Kabila.
biloko bazo sala yango wana. D'accord, monsieur. Donc, Michel Boimia lobi azola na partir à Goma. Azola na partir à Goma. Yeah. Mais makambo tozolo baiza makambo zole kakuna. D'accord. Donc si vous pouvez intervenir, nous sommes là azana, pour vous. Azana complicité. Yeah. Kinshasa na complicité na makambo zole ka ba côté kuna à partir ya bato bazo kotsa. Bato bazo kotsa za ba récrit. ADF Nalu a existé à Kalisusu te. OK. Biloko wana ici là depuis kala. Ezaki depuis ba 1990. Qui basala qui quand même na makasi. Zomona 90 91 tout ça banine. 90 91 92 wana bato wana ba bandai coopéré mais pour le moment wana za lokuta pe ko ko sale matin biloko wana za lokuta. Ba recrutement na bango e bandaki moi muke lundi le 8-8. Alors, bango basako basana bateni moko boye bateni yango baliye nango za bateni moko vert. Mais bato bakanga ki una bana bateni ya ba vert. Bon biso to ba pesa ki biso information na ba moto akanga maki ki bateni bazo lata kuneza pe bilamba ya vert. Basana ba véhicule ekota kakuneza ba tata. Ba véhicule tata yutaka. Ouais yutaka Uganda. Donc ezali formation na bango ezali situé na Beni. Côté à Boga na Kainama. OK. Usomona. Donc na kati ya bakare wana batia ka 20 ba 20 inciviques quoi na bord. Donc y compris ba box ya ba masase hein ya ba cartouche. Donc na bateni na bango ya verre tout ça banini. Donc ezali biloko bazole kaka mingi na frontière ya Kiabor. Na frontière ya Kiabor. À partir il y a 20 heures et il y a kuna. Wana sika baso kota na Congo po ba osala kabiloko wana. Heure locale ya kuna na 20 heures bakotaka. Donc fait ya formation ya bato wana. Et ko za le 28 août 2016. Donc semaine. Oui. Donc babiloko tout zo mona wana tozali na bango prêt na ndenge pena ba 20 ezala kana nzoto mutu. D'accord. Donc oh tout bazo sala toujours tala kuna tozali prêt na bango. OK. Na ninga usakanati. D'accord. Mm. Bon, sikoyo yo lobby que nani ezali ba ADF basila mais to moni que capitaine Guillaume alobaki mikoleleki que ba massacre mususu na Beni ezali ki attribué na ba Maimai et puis mususu na ba ADF yo lobby que basila pour na yo réaction ezandeni. Réaction nanga ezali ki bati ka kokoselaka biloko mususu bango moko bazo sala parce que biloko mingi zo sala makune za bango oyo bauti ko boma wana Rwanda bauti ko boma na Butembo ezali ADF Nalu Rwanda o bakangi wana oyo pesi biso ba information nyoso azali ADF Nalu. Okay. Il faut en finir avec les Tutsi. D'accord. C'est-à-dire que ba na ezala na Goma si kazali. Akanisa te ke Goma wana ezana proximité ya Rwanda, ke bino bokozala su na ase na ba place wana. D'accord. Et kozala ba place moko peut-être bozala su pénétrable te, ndenge azo kanisa kuna. Bato bazana na Goma. Hein? Baunde ndengo lobaki, baunde bakoki jamais kokoto na makambo etali terre na bango. Pourquoi bakokota te? Parce que bango bazali toujours pembeni ya banu Rwanda. OK. Osomon. Na ebisaka mbala moko aba opérateur économique baunde bazana na Goma wana. E bazali batu moko o bazali ba anti patrie. Parce que parce que soki mboka na yo ezoko beba. Yo siko zokanga mana moto azo bebisa mboka. Yo zali nani? Bo bashi. La plupart ya bashi bazali batu oyo bazali ke is baza batuti bakota na batribi ya bashi na Kongo. Zomon. Donc il y a bango mon peu bazali. Bon, omoni relation na bango ezali tellement un peu na ebite soke za famille et soke za nini. Là to koma situation mo pona ko décrivé le ko wana to lo belango poleli. Donc bashi ba bomba ka toujours ba nya Rwanda na kati ya batribi na bango. Mais soki basi ba bala na basi ba Mais ko bala na ezali ti na mokote? Bango kuna bazo tuta meme mwana oboboti neboka. Un civique ya marque wana zo mona ni moto mwana boboti azana mawa ya mwana tazo azo tuta mwana ni boka mwana wo boboti nayi batute ne boka ba tuti epi ba pile esili ya kufi bongo sikoyo ozo mona teke tala
les Congolais, il faut bazwa ba décision moko o ezali décision ya solo. Parce que ezali sirvi na bino ba Congolais. So ki Congolais so tu na biloko moko ezangati na boye na bwa mi wana koza azarwande. Parce que le problème c'est quoi? C'est-à-dire ba Congolais oyo bazali ba Congolais ya solo na tango tozolo ba. Ba yebi ke tozolo ba pona makambo ezali ya solo ya mboka. Tozolo ba pona masekite. Oyo tozako bimisa oyo ezali makambo ezo uta kuna oyo pezo leka. Oye le kaki lelo oyo tozolo ba. Parce que tozali na batokuna. Zomona. Tozana batokuna. Le problème tozo bisa banande ke soki bango ya solo mbongo bazwa ke ezali pona ba sauvegarder espace na bango. Oui. Donc banande il faut bazala prêt ya ko pesa batu musolo wana po batu basala musala ni sika wana ba sécuriser sika wana. Ezali ezali makambo ali sekite. Et puis eloko moko na ningina luba. Ngai tango na yaka na ebisa kabino ke docteur Mukwege azali clarité. D'accord. Batomingi batia kanga timbi. Batomingi balo oh, et puis même information to salanga na yo ya Mukwege bakanga yango wapi na YouTube elo bakati. Parce que ce sont des vérités. Mukwege na tango wana Bukavu ezalaki malamu. Banyangala kata Banyarwanda batuchi baotanga na Congo. Ba Burundi baotanga na Congo. Même les Ugandais batanga na Congo. Ndenge nini Mukwege papa na ye azwaki ye pa kendo tanga na Burundi ti lelope akola kuna na Burundi. De Burundi mbala moko na Belgique po ba Belge ba ye la ye wapi na hôpital wana apanzi. Hôpital wana eza hôpital ya kala. Ezaki ya balepri. Eza lelote que yé aya koko makelo kola yé kolo hôpital wana. Non non non, il y a quelque chose qui ne va pas. Soki azali congolais. Soki azali congolais. Oebi mwana moko akola kuna petio yo ndona. Abeta kabale. Shabani. Aza mwana mukia kende kuna te. Aza motoka maniema. Akende kuna ko na Burundi. Akola kuna kende ki bebe akoli. Metala esprit ya Congo. Tango ba yena yena potu. Qu'est-ce qu'il a fait? Po bazonga na ye po abeta bale na Burundi. Alubi. Non non nga za Congole. Lelo ndo na wana. Bandako ya telemishu wango na Kinshasa wana. Telemishu wango na Burundi. Yazali pli Burundi ke mwana wana kende ki muke. Mais dans mon lit, justement, dans le docteur Mukwege, Boni Bozoba, oui. La photo na Janet Kabila. Pour na yoko lobani, est-ce qu'il y a négociation? Mukwege, il faut aller. So parce que na kati ya bashi, batu, na ebi sibino, batu ebele ba kota na tribi wana, ce ne sont pas des Congolais. Bazali ba tuchi, bazali ba Burundais, bazali ni ba kota na sima wana. Donc il faut à se justifier. Il faut à se localiser. Il faut à s'identifier. Il faut to yé ba yé parce que mindele akei kuna pona mindele ba beje bato bazuyé ba kei na yé na panzi wana ezali teke ba kongolais bazwa ki yé auti Burundi de Burundi Belgique nde ba mindele ba soka azo sala biloko na pona ba beje bazuyé ba tindi yé kuna metang ba tindi yé kuna e komi lo kop moko bo yé na ba mindele wana ezali kope ya kongote. Donc Mukwege azali élément mon côté congolais akoy ko tia ke o Mukwege ba non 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 oyebi mutu wana te ndelo ko toyebisa ka ba congolais. D'accord. Et puis zo mona déjà ba à partir ya wana zo mona déjà eloko zo sala azanani na Janette. Alors Janette wana azanani. OK. Mpaka siko motuna moko ya mwasuka a moko za na eloko ko bakisa na motuno pe na ko pesa yo to monique mboka yango ici ba occuper yango ici ba envahir yango et tout mais tout ko tanga malheureusement que Joseph Kabila a signé ba accord ya kuyamba ba rebelle tchadien je crois oui ba rebelle du Sud Soudan pardon ba rebelle du Sud Soudan pour ba ya kuvanda na mboka kuna pour na yezo lobani est-ce que ça moment vraiment il faut que ça le loko ya bongo na le bien docteur oya uti kuna kimi kuna na Soudan mais Sud Soudan, ils allaient qui partir à Congo. Les gens ne comprennent pas l'histoire. Mais naïbi ça même Museveni, asa même na maël l'histoire. Ça y est baké, banda Arua, qui a wana kasisi. Ils à Congo. Ils à Congo. Sud Soudan, Djouba n'est-ce pas? Ils à Congo belge. Asa na maël était. Bata la bashi veyakala. Babilo kwa nesa qui cédé na Queen Victoria. Moto ebi saki cousin a leopardé. Ke il faut céder nga babiloko yo mboko eza munene. Mais si ko ya mbaba ba sud. Ko ya mbaba ngo na tango yo parce que ye azali nga na ebi sioke moto yo azana langage ya bitumba ayoka kana bitumba.
na sina loba yango. Soki ozali non violence, a moins ko za la non violence moko ki ningi na monaki, e basala ki ki kuluna na bango na kisasa. Parce que wane zali kuluna. Soki tozo loba ke, kanambe azo sala kuluna ou bien kanambe alias Joseph Kabila azo sala kuluna na kisasa. Ba parti politique ba komo sala kuluna. Wane zali kuluna tout simple. Depinga na botama, na mona biloko ndengo wana te. Ke parti politique bolongoli mutu, me entre bino, bazo bimana ba pa ona ba nini. Depi quand bino mozo bimana ba pa bobu na entre bino, ebi ba Rwanda bazana kisasa. Oko bisanga biloko ndengo wana. Ba Rwanda bazana kisasa na yo kate ba to wana ba kati ata Rwanda moko kingo. Baza ebele na kisasa. Bazo tambula. Me a bino moko, bato bazo zwa ba pao, bazo zwa ba nino ba koup koup, entre bakongo na baluba. Mais balobi wana zala yi pwana ko boto la ba bien ya parti ba kende ko tiango na lobi hein permanence ou asika tete ko boto la ba bien ya parti bato ba ko bi matin na ba h na ba ni na ba beche ba ni na ba koup koup. Il faut total la kabi o na zo lobe zate na za ko inventer soki bino moko bozali bolobi ke boboyi bozali ba non violent. Okwe ko sala violence si tena ndako na yo moko. Ok. Mpaka, tokozongi la wana na sima. Parce que non, tokozongi la na sima te. Paske nazo kende malembe, nano na komite. Violence olingite. Me, we si la nango. Me ozo sala violence, nandako na yo moko. Sadi ke, yo bato musiswa bazo sala wa violence, ozo tika bango. Me yo ozo sala violence nandako na yo moko. Koma soko tuminda kona yo moko. Ba dokimana so eziki ba nini. Wana ozo sala violence ya yo moko. Bongo siko moto ya iya zobo mabato na beni. Siko yo siko lingoko malokuwa bato wa beni. Yes, soki baana mikeba zo tomboka awa na londa. Bazo tomboka po bazaba ndena yoka imu wana mwaka zolo wana abu yo bakuluna. Ya yebi ya loko babengi kuluna. Amoni ya loko babengi kuluna na kisasa. Ke bato babimi na ba insulima. Ya solo. Bato babimi na ba insulima entre bango moko. E namoni mwana oya bota mile loa yebi ya loko te azolo babengi. Bato wana de pika la wana na. Awa na londe. Uso mwana batu babetana. Me soki batu babetani, soki boza batu wa maele. Paske ngana lubaka tuju mutu wa maele, azali mutu azako mituna. Pona nini batu bako miko betana na londe. Pona nini, ifoto tuna bandeko. Eloko nini ezo sale mabwe. Sali likambo moko ya mabe ezali. Soki likambo ya mabe ezali. Soki batu bazo lingakate, bazala reproche pona eloko eza mabe. Nesika makamango ezo kobeba. Makambo ezo beba paske batu bazo lingabasala kaka mabe. Mais pas reprocher bangote. Mais Congo wana ezali ya mutute. Congo wana ezali ya bakolo Congo. Et posa la bakolo Congo, il faut ba ancêtre na yo ba vanda des siècles na Congo. Libanda ya Congo te. Soki outa ki libanda ya Congo. Ozana frontière, côté kuna boza côté kuna ozali mukolo Congo te. Même Congo ezala kana Angola na Brazzaville ezaka Congo. Mais bandelo ekoma. Ce n'est pas le Congo ya tango wana. Donc soko zali mukolo Congo ancêtre na yu fez ala na kati ya Congo oko za libanda te. Oyo moto ya lobi depi ba Goma wana azali tuchi Guillaume moto ya zo yebisa bina ko mela Michel Bwami azali tuchi parce que soki azali tuchi te ako ko mabilo ko ndengona yo moni Congolais ya komi bilo ko ndengona Congolais yebi ke tozo yebisa bango makambo zo le kakuna et pieza intact. Soki azali tuchi te ako ko za la bashi ako ko za pe muundi. Parce que bango opérateur économique na bango ezali pona ko kale makambo ya Congo basangana kana batuchi. Mais bino bozo sangana batuchi ba bomba bandiko na bino. Ba nino baba banande bazaba nani. Na yebi ke banande mushu bazana Uganda bazobenga bakonzo. Mais bango bazana ngambo ya Kasese kuna na bampondo ete. Bango bazali na Beni bazana Butembo. Mais yo siko zolo balake o bisoto yo yebi aloko nini yo yebi. Yo vandi kuna bazo bomba bato na Beni yo yebi aloko. Okay. Soki yo yebi aloko mbele ndengo zaki na Goma wana mbele kitina na Beni kuna kitanani mwa muke na moni penda ke ye moto wana kande bandiko ke akoli ya mokwese me tangwa ngwe kozala ya solo merci ko tangwa ngwe na ngonga o soki conseil ezali ya kopesa banande bandiko yo zo tanga ba bandiko ya Kivu na biso nyoso soki mwa conseil ezali na 1 minute ko lobala biso ni conseil na biso ezali conseil ya révolution. Dans la révolution, na bato oyo, ba monique bazali danger na Great Lake. Mais révolution, dans mon de quoi? Non, ba, ba tinde libiso et dem kojo, a lobi ke non dialogue. Non. Kojo wapi? Kojo ya parese oyo togole oyo,
Oya vana gine yadema. Kuna na Togo kututile lwe loko ebongate. Ye kojwa kouta Togo po ya na Kongo. Ye asa bongisi Togo. Me akomi ko komande ko dikte. Azo dikte paske tipi. Omoni nga na lobaka maka mwususu abwe batu mwususu babanda ko loba. Poso bolingi ka na lobaka ngoli shushu. Mena ko loba ngoli shushu. Botu na Abdoulaye waya di tango ayaka na Kongo alobaka ni. Wane zama loba lobaka epi bozana ba fini mango. Soki akomi ko lobaka boye paske toza la conforme na makambo zo bima na mino kwa batu. Epi to yeba makambo zo ye epa na batu bazo loba. Ezali makambo moko eza sincère. Koma moto azo uta ti na Togo bino bozali na mboka na bino. Togo ezali mwa mboka muke e ya de mabundana na ngoti ti eloko ezate atiki mwana for yo soki togole batinda yo ya na Kongo. Et si kabato bolobi ke bazali danger na politique. Nga na okoto mingi te, mais nazo présenté là. Bato bazali danger na politique. Bato basili sa démocratie. Bato bazali mais togole ayé pour appeler sa bino ma directive. OK. Ya solo mpaka sili sa conseil nao parce que ngonga na biso ko kitu photo yamba. Conseil na biso ezali boui. Bandeko na Londres. Na bandi na Londres. Soki omoni bato bazako beteni. Ava yo ya koloba mingi, ifo tuna, bino bozo betene ndenge nini. Po nga ipe natuna kibaleki. Bozo ko betene komi bitumba po na nini. Tala ezali boye, tala ezali boye, tala ezali boye. Na bia ambo. Me soke ezali boye, ekomi mabe. Pourquoi ekomi mabe? Lelo ba criminel ekonomiki, ba komi ba master ya ba demokrate na Kongo. Bato bazo sala ba crime ekonomiki. Bato ba teki meme ba konsesyo ya minene. Na ba katanga. Na ba nini. Lelo to zangi ba plasi mususu. Lelo awa. Bato bazo lo ba kebaza ba demokrate. Pona progre ya sosyal. Yo zali demokrate pona progre ya sosyal. Men moto yo. Asale li yo krim ekonomika. Teki konsesyo. E pi azwi ba mongwa ke inango. Yo komi master na yi. Baluba oyo bazalaka na jekamini. Soki ba moni ndenge moto lokola papa oyo atindaka bato basala ba genocide kuna banini tout ça bozo tambola nae bozo la nae ba papa na soki ba kufite ba omona yo zanani po bale wana na tikeli bango moko d'accord OK rombode na tikeli bango moko parce que histoire ko kosila te soki na chapitre politique ça notre zonga na yo ah merci beaucoup mais zonga na chapitre politique mais nao continue mon gars moi moke parce que ngonga na ngaya ya kokanga imisheko yo pena ozapa pe donc zonga na yo bon le problème c'est quoi beaucoup c'est pas 30 secondes le problème c'est quoi qui vous défend ces ligues assez ebisi bana kuna qui distraction ezalité banda goma moto azolo bana goma azolo ba ko bombana banda goma ti na beni. Ha? Bana nyo sotu, ifo ba fungola miso. Tuchi azande kona yote. Banero na bande kona bino te. Bande kona bino, ezalika ndenge bino bozali wana. D'accord. Malu malu, asa teka konsesyon ya kuna, apesa kanambe avanda na village na bango. Ndako ya munene, wana kutu to aborde ya mote, paske ezali awa. Kanambe atonga ndako ya munene, leki meme kingakati. Osomona na collectivité ya nini wana bo ya bamba pauvre soki malumalu okay. Donc projet na bango ezali nini ba intera monyoso kote wana osomona ba ugande kote wana ba tuchi ya ba SNDP ya nkunda ba M23 ba nini donc désordre moko ya kote wana ba kangi kote wana osomona po kote wana ezana ba richesse ko sakana te alors boule na bango pe ezali pe connecté na ba mindele, c'est-à-dire que ba France 24 azolo bako eta ya beni. France 24 koko na ye akufaki na moyibi kuna na France azoaka eta moko beni na Congo. Donc ba tirango eta de beni. Mais boyoka na France to landaka ndenge bato azolo ba. D'accord, to vérifier. C'est-à-dire que ba France 24 wana ce sont des charités. France 24 alo ba makambalo kuta depuis quand ba français ba sale loko moko ya bien en Afrique. Les lobes ont violé bana na bangi. Ce sont des attitudes que moto ou ya kolanda bilo wana za moto azana maeri. Merci mpaka. Pendant que tozo bonga po na invité na biso tango na rejoindre loba, vraiment ngonga na biso komi na suka. Vraiment pesa ka bana ya mbo bana mboka mbote na mokuse 30 secondes ngana tikala na 12 secondes comme ça to sala nini to koya kozonga po na politique na sima. Bana mboka surtout bande ko na biso banande
ngai nazali monté na vandaki na beni wana na moske ya beni wana nzela ya Uganda nazaki wana kusambila na yebi mboka wana ndenge zali bopalangana te me eloko nazo linga mingi bande kuna biso banande bayo kana matoi na bango basala nyoso basalisa bana oya biso ya Kivu Defense League basala nyoso mpoto bare la route merci. Na banyaronda na ba Uganda o balingi ba baby sisika wana merci beaucoup voilà OK pendant que to zo kozwa merci beaucoup mpaka to kozala na mba lezo ya me to jupe nani réaction ya ndeko na biso Michel Boani ya lobby bientôt aux na Belgique azo souhaiter débat na yo en direct. Donc, animé invitation au Lobaki Ayawa. Mais Ayawa. Yewana Audi. Aya. Aya. Rosala. Merci mini mpaka. To comme vraiment na souka na yo mais oyebi que to zala na yo toujours. To kobosa na yote pendant que nazo kozwa invité na biso mi balaza ko matela biso na podium. Vraiment kozala isengo mingi to yo kalisusu ndenge nini makambango oyo ezalaki awa presa actualité de la